bango babelelaka. Mais soki oza combattant, olobi ke na kombo ya Jésus, wana oza combattant ya lokuta. Bolongola makambo wana motu ya banzambe ya bapaya. Ale telemi abundela mboka na yo. Kolinga oyoka esika te ke bato bazoba, bolembu ekoteli peuple, akomi komona lokola neti ke ye aza na makasi ya kobunda su te, atiki bato babundela ye. Moto nini akobundela yo? Jésus Christ, Yesu Christo abundela biso. Abundela. Est-ce que banda tobandi, bandeko bolanda nanu. Banda bobandi ko croire na kombo wana, eloko nini tozomona ezoleka na mabele na biso, bandeko ya solo tokosusumuka te. Okomi banda ko poser ba question te ya solo kombo oyo bato baobelela boye. Ya solo tokoma kokumisa kombo oyo boye. Mais ezobundela biso esika nini? Ndeko ebundelaka yo kaka yo moto obonga na vie okoma riche. Yo nde kaka kombo wana ebundelaka. Mboka oyo bio kaka moto okoyeba kata na yo akati. Kaka ndenge wana ndenge wana ndenge wana eleki mwa mikolo azobenga nga lisusu te. Nga alobi ah bakoko basunga tata wana bika. Kaka ndenge wana omona kaka ye ntango akobenga nga oyoka o tolali bien mokoso ayebisi nga tolali bien pasteur kutu bauti okende kaka sikoyo na mabondeli. Kaka na poko aye korappeler nga susu o ndeko mobali na bambinga mibali bambinga basi bayuma moko nano namona te peuple congolais. Sikoyo soki olobi kaka okoma yanke moto na moto esika ozali lobaki nakomi na ngai yanke. Toyoka ba congolais ya Gabon bakosakanela, toyoka kuna bakosakanela, bato nyonso bakomona ke ba Brazzaville babetaka bino bosalaka nini, biso mpe tobengana bango awa. En même temps mboka eza malamu te, bato oyo bakimi na bisika bakimi na bazwila mwa basouffle bavanda na bamboka wana bazali. Mais ntango bazomona ke kuna babengani bango, bazongi mpe na mboka, bitumba mpe eza te, bozo souffrir mais boza na bino na kimia, pamba te bozobanga koloba, botiki Seigneur Jésus asalela bino. Seigneur Jésus asalela banani? Bato babengani bino bango bakwaka na Seigneur Jésus te. Mais babengani bino na mboka na bango, babeti bino, babomi, baviole, bakufa. Balinga na obanga na nga kokufa. Chrétien abangaka kokufa. Chrétien abangaka kokufa, mais balaka ye pa Jésus akebongisele place. Yo balaki yo bakebongisele place, obanga kokufa po ani? Po oyebi ke so okufi, moto abongisele place aza kuna. Falo olongola kobanga. Bible ememeli yo kobanga na nzoto. Bible ememeli biso kobanga na mboka. Kombo ya Jésus ebebisi mboka na biso. Bakembisi apesi bino bayenge, apesi bino balosako bisika nyonso oyo mateya oyo ekokuta bino na bamboka nyonso oyo bolandaka mateya ya koyeba kembisa. Ya solo ya koyeba lelo aye na mateya lisusu toteyama na biso ndenge tomesana na biso kolanda mateya ya solo. Ntango ozali koyoka mateya fo komitunaka ba question yo moko makambo oyo ezali ya solo be ya lokuta. Lelo nani tosolola lisusu na ntina nini eloko oyo ekweyisa biso peuple congolais. Kaka boyebi ndenge ya koyala mesana koteya makambo oyo etali Yesu pe Bible. Posa na nga vraiment ezalaka ke bana na Congo batika eloko babengi Bible pe Yesu. Nayebi ke eza facile te pamba te tokosama kobanda tobotama. Donc ntango moto azali koteya boye bie bato oyo nyonso toteyaka mateya oyo, ba oyo nyonso bakosama bamonaka ndeti baza ya kobunga, biso toza ya kobunga. Mais nzoka nde ntango yo oza kolobaka ke mama oyo aza ya kobunga, zongisa maloba ngo mpa na yo moko. Balobi ntango ozolakisa mosapi boye oyo ya monene ezo kozongela yo. Donc yo nde moto oza ya kobunga ndeko. Oza ya kobunga kobanda obotama, babetela yo lisolo moko ya lokuta, mobikisi moko azalaka. Nzoka nde azalaka nde mobikisi te. Mais ntango moto aye koyebi soki mobikisi wana azalaka mobikisi te, olobi mama oyo aza ya kobunga. Yo nde moto oza ya kobunga ndeko, linga oyeba. Nalingi nabeta lisolo moko na makambo oyo ezokoleka na mboka na biso. Yambo ke tokota na masolo nyonso oyo ngai namemi na mokolo na lelo. Lisolo nini ngai nalingi nabeta? Nalingi nabeta lisolo ya mama na tata na kati ya ndako na bana. Bana ntango boza na kati ya ndako na mama na tata, eza na kati ya ba mama mingi bokolanda nga mpe ba tata mingi bokolanda nga, bana mingi mpe bokolanda nga. Soki eza na mwana moko aza yuma na kati ya ndako, Alors omona oyo aza yanke na kati ya ndako abanda kobetaka oyo aza leki na ye, aza yuma bi ya na ye, ndeko na ye. Donc na mabota nyonso ndenge ezalaka, omona oza na bana moko, omona bana na babundaka, oyoka moko alekelela moninga na ye parce que abetaka moninga, moninga azongisaka te. Ale siko soki yo ozongisaka te, oyo wana ayaka kobeta ko abanda kobetaka yo kaka. Donc il s'agit osalaka likambo ke akobeta, omonaka yo oza bana bazalaka bongo, aolela. Donc même ata mokolo na baekole ya bana toyokaka mpe tomona, omoni yo okoti na ekole, babimisa yo yuma, bayanke bamonela yo, babetaka yo. Donc ntango moto moko aye wana azotala yoka wana yuma wana te, soki ameki osala likambo kende kaka abeta ye, aolela na ye, bakobanda kobetaka ye kaka, ye akobanda kolelaka na ye kaka, babetaka na bayo nyonso akoya akobeta ye. Me mokolo yuma akomaki yanke, bayanke bakamwa. Mwana moko obetaka, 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 mokolo mosusu ozoya kaka obeta ye bo akangi yo liboko, ye alandi yo kuba. Donc esilisaka mbala moko force, parce que ntango yo obetaka moninga, ntango yo omonela moninga, yo mimonaka yo oza yanke. Me mokolo yuma akomaka yanke, yanke alalaka. Makambo ezokoleka na mboka na biso, bazobeta, bazobeta, bazosakana, moto nyonso akoma osakana na mabele na biso, moto nyonso akoma olinga asakana na mboka na biso, pamba te peuple congolais aza yuma vraiment ya solo. Bambinga mibali, bambinga basi, bayuma moko nano namona te peuple congolais. Sikoyo soki olobi kaka okóma yanke, motu na moto esika ozali lobaki nakomi na ngai yanke, nakanisa bayanke bakóma bayuma. Me mokolo nini, mpo na nini tokóma bayuma? Mpo na nini peuple na biso eza baza bayuma? Nga mpo na ngai ya koyeba kembisa eza mpo na Bible, mpo na Jésus. Nkombo wana ekomisi bato bayuma, ekomisi bato bazoba, bolembu ekoteli peuple, akomi komona lokola neti ke ye aza na makasi ya kobunda su te, atiki bato babundela ye. Moto nini akobundela yo? Jésus Christ, Yesu Kristo abundela biso, abundela. Eske banda tobandi, bandeko bolanda nanu, banda bobandi kocroire na nkombo wana, eloko nini tozomona ezoleka na mabele na biso? Bandeko ya solo, tokosusumuka te, okomi banda kopose baquestion te. Ya solo nkombo oyo bato baobelela boye, ya solo tokoma kokumisa nkombo oyo boye, me ezobundela biso esika nini? Ndeko, ebundelaka yo kaka yo moto obonga na vie, okoma riche, yo nde kaka nkombo wana ebundelaka. Mboka mobimba bazobelela nkombo wana, bato nyonso bazokende na bango kaka, vie ezobeba, mboka ezokufa. Bandeko na biso, ntango babana bana bazobunda, mwana moko so alekeli moninga, banda kobetaka ye, me moko mwana wana kosusumuka, oyo abetaka akoka so kobeta ye te, mbala moko bitumba ekosila, omona batika kobunda. Ndenge moko makambo eleka Congo Brazzaville na Congo Kinshasa. Congo Kinshasa ebimi nango lokola mwana wana ya makasi na kati ya libota, ye abetaka nde moninga, pamba te moninga wana azongisaka te. Omona ata mosu mwana ngo aza mwana moke par rapport ya moninga oyo azobeta, mais telema yo oza mokolo ya mwana wana azobeta, ozozongisa te. Ale mwana moke amoneli yo mokolo, akomobeta beto heure nyonso, me mokolo yo kosusumuka mpo obeta ye, mbala moko bitumba esili, mbala moko bitumba ekosila, pamba te moto azwa kobundisa ntango akuti yo, yo mpe mamoko yo olandi ye, bitumba ekosila. Makambo ezoleka Kongo Kinshasa na Kongo Braza, Babrazzaville baobeta Bazaïrois, pamba te Bazaïrois bakangi maboko. Bandeko, ata Bible yango batokisa yango na Congo ya Zaire, yango batokisa yango na mboka na biso, mpo bango nyonso bazobeta wana basambelaka Jésus lokola bino. Mais d'après bango, bamoni ke bino bokebebisa mboka na bango, mpo bino bopesi bango explication te ke bobebisa mboka na bango te, toza bandeko. Me ye azoya kobeta, azoya kobeta pamba te ye okangi maboko, aye ozolelaka, bazobeta, ozotala kaka. Me mokolo yo kozongisa, bitumba nyonso esili mbala mo. Mokolo wana fo moko na moko ayeba kozongisa. Soki moto akoyeba kozongisaka te, mboka na biso moto nyonso akosakana nde nango, moto nyonso akosakana nango. Oyo tozomona Congo Braza ezosakanela ekoki te, esili te. Bato nyonso, bamboka nyonso ya mikie mikie oyo ekokota soki combien de fois na Congo, bango nyonso babanda kosakana na Bacongolais, banda kosakana na Bazaïrois. Tozoyoka bacongolais ya Braza bazosakanela, toyoka bacongolais ya Gabon bakosakanela, toyoka kuna bakosakanela. Bato nyonso bakomona ke baBrazzaville babetaka bino, bosalaka nini? Biso mpe tobengana bango awa. En même temps, mboka eza malamu te. Bato bakimina bisika bakimina, bazwila mwa basouffle, bavanda na bamboka wana bazali. Mais ntango bazomona ke kuna babengani bango, bazongi mpe na mboka, bitumba mpe eza te. Bozosouffrir, mais boza na bino na kimia, pamba te bozobanga koloba. Botiki Seigneur Jésus asalela bino. Seigneur Jésus asalela banani? Bato babengani bino, bango bakwaka na Seigneur Jésus te, mais babengani bino na mboka na bango, babeti bino, babomi, baviole, batumbi. Vraiment, soki peuple kofungola miso te, bandeko, bakoko na biso basalelaka œil pour œil, dent pour dent. Oyo abomaka na mbeli, babomaka ye na mbeli. Oyo aye na pine, bino mpe botie ye pine. So toyebi bakoko na biso basalelaki œil pour œil, dent pour dent. Bolobi bakoko na biso bazalaki bandoki, bazalaki mabe, mais so tolandelaki lolenge bakoko na biso babandaki kosala, nde tokokóma na niveau oyo lelo. Bolobi ya bakoko na biso ezalaki mabe, totika, tolanda ya bamindele. Bomoni lolenge tozokende kokondama biso na biso, tokomi kobomana. Kongo Brazza na Kinshasa bitumba, mais yango wana biso na biso kobomana. Ya bakoko na biso ezalaki mabe. Koko oyo azoya bo ayi koniko likofi, olandi ye mbata double. Est ce que oyo atikali so azolinga ya koya, akobeta lisusu? Akobeta so te. Mais lokola oyo akoya abeti double, yo vandi, okwei ti kutu babomi yo. Mosusu mpe aza azotala nde baoboma ndeko na ye. Ye so babini, mais yo kotela ata moninga, alobi e babomanga, babomanga likolo na ye. Azobanga ali mosusu azalaki na nsima ye, alandi ye mpe alandi ye susu, abeti ye. Tomoni yango, toyoki koyoka nde bazosakanela biso, nde bazosakana na peuple. Moto na moto aza na souci te. Mboka mo bato basila mawa, basila, bazoboma bato mosusu, kote mosusu baobina, bazosepela na bango, kote mosusu bazosala baambiance na bango, baninga mosusu bazokufa. Ala po bolobi ke Bible wana ekomela bato bolingo na kati, komi ekomeli bino bolingo, mais bozanga na bino mawa. Bazoboma bandeko na bino, kote mosusu bazosepela na bango, kote mosusu bazosala bafeti na bango. Peuple congolais, congolais ya Zaïrois, eloko ekangi biso eza Bible, eloko ekangi bato eza Jésus. Nkombo wana ezosala te. Bocomprendre ke nkombo ya Jésus esa te. Ndeko, tika, ndeko, tika na yo, ezosala te. Tobanda kotika moko moko moko, tokóma kobunda sikoyo na force na biso. Yo moko fo ozongisa, toyekola kozongisa. Bobangaka mpo nini? Bakoboma yo. Bamboka mosusu lokola baEgypte wana oyo bino bokomisaka, bamboka lokola baIsrael, bitumba esilaka te, babundaka. Oyo akokufa akufi, abiki abiki. Bango kutu ko bakolaka na Jésus te, mais babundaka. Mais bino peuple congolais, peuple africain, Jésus alaka bino na bando ya kozwa bino moko moko moko. Ngai na ya kozwa bino moko moko, mais batie wana bobunda mpo bogagner. Oyo s'agit okufa, akufa na yo, mozobanga. Nga mpenza so na na mama ya biso alobaki na nga ke ngai nake bonsilo place na oya kozwa yo nsima yo mpo olanda nga, mais il s'agit so bitumba na kobunda mpo nayebi ke so nakufi, na okende nanga mpa mama. Mais Jésus oyo bobelaka, bobi mobikisi na yo, ayebisi yo ke ngai nake bonsilo mbeto, nake tandelo. So oyoki pongi, olandi ngoki elala, bokelala na ye esika moko. Mais sikoyo balobi bakoti binebi, bakoti bino bunda, ozobanga okufa, bozobanga kokufa. Sikoyo omoni nyonso wana mpo bakombo oyo tozokumisa eza ya biso te. Bakombo tozokumisa eza ya biso te. Kobanga ekotela na kati, moyebaka te, parce que moto aza sûr na moto moko balakaka ya akozele kuna esika akei. Mais obanga niso ya biso, liwa ezali, obanga te. Mituna, ndeko, esika ozali, baya biso kaka ke kebe eloko so omemi yango okufa. Yoka e mbadinga na obanga nanga kokufa. Chrétien abangaka kokufa, chrétien abangaka kokufa, mais balaka ye pa Jésus akebongisele place. Yo balaki yo bakebongisele place, obanga kokufa mpo ani? Mpo oyebi ke so okufi, moto abongisele place aza kuna. Fali olongola kobanga. Bible ememeli yo kobanga na nzoto, Bible ememeli biso kobanga na mboka. Nkombo ya Jésus ebebisi mboka na biso. Bazoboma biso lokola banyama. Moto nyonso oya kosakana nde na biso. Tobosani okumisa bakoko na biso, tobosani kobelela bamama na biso. Nalobi mwana ntongo bazotumbola, bazobeta, okelela pa mama. Mama wana na mabele na biso aza nani? Bakoko na biso oyo tokoki kolelelaka ntango mpasi eza boye, bakoko na biso. Botala mpasi, bato nyonso bakomi kosakana na biso, mais no bozocontinuer kobelela Jésus Christ ya kosunga biso. Bandeko, likambo nini Jésus Christ na mabele na biso ya Congo? Botala mboka, bandeko, botala mboka, mboka na biso. Bato, peuple akomi zoba na kombo par au nom de Jésus. Bokomi bazoba, bozo comprendre kaka te. Bandeko na nga, eza na bato ebele basi bafungoli miso. Yo kaka ndeko, ozaka na ofingaka, ozaka na kokimaka kibokoko na yo. Bato ebele babanda comprendre bakoko baosala te pwani baozela yo ndeko mpo basala, baozela yo. Tosangana, tobunda na mindele, baokima biso, baocomprendre ke e peuple azwi mayele, bato bazwi mayele. Oyo akokufa kufa, oyo akobikabika. Bosakana so na mboka na biso boye te. Trop, c'est trop. Biso nyonso tokɔta na esprit ya bacombattant. Moto nyonso amitia na esprit neke ye aza na ye combattant. Bokomona nde mboka ebanda, bato babanda obanga yango. Mais soki kaka bokotia kaka ke o Seigneur Jésus, moto akorépondre ndeko na yo mpe baoya kozwa wana, parce que ezokwela baninga, ezotouche te. Mpo mpasi oyo baninga baolela, oyo bazoperdre bandeko, oyo bazotumba bandeko na bango, oyo bazoviole bandeko na bango, bamama na bango, bana na bango, yo ekomeli yo te. Mais soki kaka tokocontinue botie, ekokomela biso moko na moko na bandako na biso, ekokomelaka biso pamba te. Ezocontinue nango, ezocontinue buzoba, ezoyaka nango, ezokola, ezocontinue koavance. Bato oyo bakanela mboka na biso, général soki denge, soki nani ya Braza, oyo mpenza aloba na micro mpenza, alobi ke tokobanda kobomaka bakuluna oyo ya Congo Zaire, tobanda kobomaka bango. Aloba makambo mabe mpona oyo etali mboka na biso, bandeko na biso. On dirait kuna bango bazangi bakuluna. On dirait mabe nyonso ezosalama na Braza eza kaka biso bacongolais ya Kinshasa. Mais eza na mawa mi komona un Congolaise, oyo un Congolais, Congolaise ya Brazzaville, azocontinue kofinga bacongolais ya Kinshasa na bamakambo oyo nyonso eleki. Toza bandeko to babomi bato, bazotuma bato keke. So oza Congolais ya Braza, yoka mawa mpona bandeko bazoboma. Yo ozomona ke bazwi bapusa, bamoni yango, balekisi, bayaka na mboka na biso kosala kindumba. Est-ce mboka na bino eyebi kindumba te? Si toza famille, toza bato bana koko moko, yoka lela mpona mpasi oyo baninga bazomona. Olike yo beta maboko, banda kosepela, ocontinue kofinga. Yo makila ya bana mboka wana bazosakanela. Ntango yo ozokosala bongo, ozokoencourage le mal, ekokweyela mpe likolo ya motu na yo. Un jour ekobalukela yo mpe, bakosala mpe ndeko no bongo, obie yo moko okokutana na mpasi ya nde wana. Parce que ntango mabe ezali, fallait tosangana biso, totelemela mabe wana, topekisa bato nyonso baosimba bapine mpona koboma, mpona kozikisa. Botika kosala makambo ya boye. Ale, général wana denge wana, soki général nani, aye na Kinshasa, bayambi ye, babeteli maboko, donc akei moko kutu. Donc ezalaka te. Congolais nyonso wana mpona kobanga, nyonso wana mpona kotika Jésus abundela yo, Jésus alobela yo. Alokomi koyamba na moto azokɔta mpona koya koboma yo, yo oyambi ye. Bozoba ya boye, nga mpo na ngai, ezali mpona bakombo ekotela biso na mabele, tobosana ya biso. Yango wana tokomi komona bamakambo boye ekomi kosalama. Tofungola miso, tosusumuka, tolata kikombata na banzoto na biso, tolata bitumba na kati ya nzoto na biso. Moto nyonso atelema, moto nyonso abunda, moto nyonso, mama nyonso esika ozali, koma no mama combattante. Kobanga te, parce que même ate ozobanga lelo baboma yo te, lobi ekokomela yo soki tozocontinue kaka kobunda te. Tata nyonso, koma tata combattant. Peuple congolais, tokóma bacombattant, tobundela mboka oyo. So te, mboka ekosila. Bolongola kobanga ke moto moko boye, ye moto moko akobundela bato nyonso, mboka mokili mobimba. Lokuta, bakosa biso. Tolongola makambo wana na motu na biso. Un combattant aza moto akoki kocroire na banzambe ya bapaya te. Faut croire na Nzambe oyo ya mabele na yo, faut croire na kibokoko na yo, mpo ozwa force ya bakoko na yo, mpo ozwa force ya Mvuluzi Kimbangu, ya baprofeti nyonso bakufa na mabele ya Congo. Faut croire na Nzambe oyo nini bango babelelaka. Mais soki oza combattant, olobi ke na nkombo ya Jésus, wana oza combattant ya lokuta. Bolongola makambo wana motu ya banzambe ya bapaya. Aletelemi, abundela mboka na yo. Kolinga oyoka esika te ke bacombattant batelemi, telema, kende kobunda. Nde omona, baomonaki peuple atelemi, peuple alingi so bozoba te, bato baobanga biso. Mais soki kaka na kobanga kaka, ekoloba ke tokende kolala baveillée mpo totika Congo. Ça fait combien de temps makambo oyo baveillée banda? Makambo bazokoviole bamama kuna, namoni ata bamama moko te oyo ya miyibi, bakolabo oyo bayembelaka Seigneur Jésus, balobake basalisi réunion moko mpo bato bakende kokumisa, bakende balobela mpona batika viol. Bato na Jésus bango bazoboma Congo, ata moto moko te azolobela bato o peuple ezosouffrir. Lelo Congo etondi, Congo Kinshasa etondi. Bato bakoti ebele oyo bakimia na bango mpasi parce que mboka ezotambola malamu te. Moto na moto aluka esika nini akoki akenda kosenga refuge. Mais malgré tout ça, balanda bato ti kuna na bamboka wana mpo bazongisa, mpo bazongisa bato wana bazonga na Kongo, baya kolela na Kongo mpasi. Mais bamikonzi na mboka bazobongisa mboka te. Mais bakoni boli kotala makambo te, mais kombo ya Jésus na monoko, Seigneur Jésus sunga, Seigneur Jésus sunga. Bandeko, ndeko moko bo abengi nga, ayebisi ngai mobali na ye bawuti Kinshasa, mobali na ye azolela mpasi, baswanaki na bafamille na Kinshasa, mpasi ezosala mobali na ye makasi. Banda bazongisa nta mobali na ye eza so malamu te, mobali na akomi kolelalela, kobelabela. Mais azalaki na ye ndeko akwayaka aza chrétienne, mais tosolaka ne kitoko, na kontinue koteyaki malie malembe, mais asolaka nanga makambo nyonso, nga mpe nateyaka. Alobi na nga vraiment ya solo, ndeko na mobali na nga aza na mpasi. Nayebisi nga bi ah, soki na bokoko na biso oyeba ndenge okobunda na bato wana, baesprit wana oyo ezokolanda ye. Mais loko oza na Jésus, mama, tokosala ndenge nini? Yebisaka Jésus asunga ye. O te, kote na kutu kobanga te, vraiment bapaster baolala baveye, bazosambela, bazosala makambo nyonso wana, bakomi kutu koya kolala atie na ndako mpona baveye. Bapaster bazoya kolala veye ere nyonso. Mwana kobenga nga, azoyebisa nga bacompte kandi ndeni makambo ezoleka, maladi. Nga mpe mwana obenga, eboni kuna papa, komi bien, oka mwa moke, bapaster basambelaki, lelo alamuki mwa bien, toza bien. O te, balobi todécider kaka faut mwa tosala veille ya 6 jours na kati ya ndako na baprière. 6 jours ekoki pa mobali bakimi ne mbao na hôpital. Nayebisi nga bine pardon, nayebi koyebi nga nini makambo nini nga nateyaka. Siko comment ça fait ti bato baye kolala veille na ndako no, après lobi bokimi neso mbao na hôpital? Siko makambo nini bango baye kosala? Si c'est comme ça, botika na bino. Abina nga te, ya koya yozu mponi ozwaka makambo boye, ezaka maladi. Nga bime bozosambela nini mpo abika? Boza na mobikisi, ekomi nde nani? Seigneur Jésus Christ, mobikisi na bino bachrétien. Mais siko koma bozobelela ye na kati ya ndako, après lobi bosisi kobelela ye, boleli, bolembi, ale lobi bokimi so na moto mbango na hôpital. Ozomona tiki eloko moko ezomarcher te na kati wana nyonso, bozolinga kocomprendre te. Eza makambo ya lokuta, asalaka te, aza te, eza lokuta. O te, tika na sobo na kati nanga, sobo na kati. Nayebisi ah, yoka moto koyeba kata na yo akati kaka ndenge wana, ndenge wana, ndenge wana. Eleki mwa mikolo, azobenga nga lisusu te. Nga alobi ah, bakoko basunga tata wana bika kaka ndenge wana. Omonaka ye ntango akobenga nga, oyoka o tolali bien. Mokoso ayebisi nga tolali bien, paster kutu bakoti okende kaka sikoyo na mabondeli kaka na poko. Aye korappeler nga susu o nde mobali ne akufi. Lokola azalaki na choc mwana, aloba nde makambo ebele ezalaki te parce que mobali ne akufi, azolela mpenza. Abenge nga, oyaka. Nayebisi ya solo na ya oyaka. Ngai bisi bo likambo te, nakoya na butu. Na butu yango ngai wana na mobali na ngai toke matanga. Tokóma kuna, bonaki ekuta ye na kati ya ndako. To tokota deja na se, boyoka deja miziki ya Jésus ndenge ezobeta: "Yesu azali awa, Yesu azali awa." Ezoyemba na ebembe parce que bachrétien bamona so miziki wana ebeta te, on dirait ebembe eza so ebembe te. Nayebi te so kala tolela bibembe na biso na banzembo ya Jésus. Ntango nakomi nga fuma, epesaka nga kanda, nakokaka te, nakokaka te. Malamu nazala na nga wana te. Nayebisi nga bino mpo ani olobaki nga na ya oyo nasepeli na moni nga po sepeli. Omoni molimo no, molimo no esepelaka na nga makasi, esepelaka makambo nga nalobaka, mais mosuni na yo eza toujours na buzoba. Nayebisi nga bino so vraiment olingi nga na ya parce que banzembo ya Jésus wana nga boyembela etema trop, banzembo moko ya esthétique, banzembo moko ya ndenge moko bo moto ntango azoyemba nzembo wana, donc azolela, azomwa pena lokola Seigneur sa komi ye na kati ya ndako, donc bongo. Mais nzoka nde eloko te. Nayebisi nga bi vraiment so olingi vraiment nga navanda awa, en tout cas kanga miziki wana, kanga miziki mponga biloko ekoma opesanga kanda, bozoba trop. Bato bazalaki wana ebele, babi opakanga miziki so mponi ye balakisaka nini, ye amonaka nini? Nabi ata bino moko, mikolo nyonso nasololaka na ye: "Seigneur Jésus asunga mobali na nga, asalisa mobali na nga, abikisa mobali na nga." Mais mobali akufi, boye na kati ya ndako, botie susu Seigneur Jésus, abandi su kobeta, bozokumisa susu Seigneur Jésus abomi mobali wana. Bobutaki Seigneur Jésus moto abomi mobali wana, bobeleli asalisi, asalisi ye te, mais bobandi kokumisa. Bakongole boza bongo wana, mpasi moko bolukaka solution, eloko moko bozwaka yango te. Mobelelaka Seigneur Jésus asungo na solution likambo wana, ozwa kimia. Omonaka kimia te, mais na kati ya ndako no mikolo nyonso Seigneur Jésus, kombo na ye bakumisa ye na tembe. Frère moko abimisi nzembo alobi Seigneur Jésus aza likolo aleki bango, okeluka ngo bango oke kosomba yango. Bandeko, bozoba esalaka te. Kombo wana eyokaka bato te. Soki ebandaki koyoka biso na mabele na biso, makambo ya bolingo ya bato esalamaka te. Mikolo nyonso okomani kobengana ba demon. Kote kobengana ba demon, eh, oza makasi. Nabengani bino, natindi bino bisika bikauka, bokende kozika bino nyonso. Obengani na tongo, obengana na midi, obengana na pokwa, bakendaka na bango te. Poto oyo obengani na tongo, na kasavua na yo tranquille parce que so obengana ye bango. Na otalisa bino boyeba, bokomprenaka moke moke biloko ezolakisa ke moto bobelaka azalaka te, ayokaka te. Parce que molimo no ezolakisa ke esimbi te. Obengani na tongo, nabengani yo mosika na nga, mosusu kutu bakoma kosimbile na fimbo. Wana baobengana demon. Asimbili demon fimbo. Fimbo e kende o place na yo te. Mais oyoki na tongo, na midi, na pokwa asimbi so fimbo abengani o. Yo obenganaki ye na kombo ya Seigneur Jésus-Christ na tongo. Na pokwa so bandi obengani so na kombo ya Seigneur Jésus-Christ. Docteur obenganaki na tongo na kombo ya Seigneur Jésus-Christ ayokaki te, akendeki te. Na pokwa so na midi na pokwa yo obengani so na kombo ya Seigneur Jésus-Christ akende te. Lobi so okobengana ye, obanda kobenganaka kaka, bomonaka bandoki partout, mikolo nyonso bandoki baza na yo, fo obenganaka bango, ti bakokendaka te, mokolo ezali bakokanga yo awa. Esili mpo na yo, alingi ko comprendre ke, eh, ya solo asalaka te, so nayebaki, mais c'est trop tard, so okendeki. Ndeko totika, toyekola kobunda. Nzambe aza moto te. Nzambe aza moto te, tokamata botia ye lokola moto. Moto so ozwi Nzambe otie olobi kiti na vandi, Nzambe evanda na kiti moto. Nzambe aza molimo. Molimo wana ntango ekoti kati na yo, okomi Nzambe na minute wana sikoyo force ye. Force wana yango oyo kobanda olobela. Force wana yango oyo kobundelela. Force wana yango oyo kotelemela bato oyo nyonso ya mitema mabe, oyo baza na makanisi mabe mpo na yo. Kibonzambe wana ekoti yo. Nzambe aza moto te. Chaque dimanche tokende kokumisaka Nzambe. Nzambe aza moto te. Nzambe asala dimanche te, Nzambe asala lundi te, mardi te, mercredi te, asala ngo te. Ayebi dimanche te, ayebi mokolo te. Mpo lobaki na kokovanda ndako te mokolo wana. Mpo Nzambe azozela nga mpona rendez-vous. Aza na kati ya ndako na yo, aza pembeni na yo, aza bisika nyonso yo olingi, ezaka te fokende esika moko boye. Aza moto te, aza esprit. Esprit wana ekota kati na yo, force yango wana oyo ke bana na Congo tozosenga, tosengaka force wana mpo totelemela mboka na biso. Soki tozwi makasi wana biso nyonso totelemi, tobandi kobundela mboka, bokoyoka na kanisa bato babanda kobanga, bato babanda kobanga mabe eleki trop. Tobosani kobelela ba mama na biso, bakoko na biso ya mabele wana tobelela bango te. Ale na ba fourmi na bitiekwa na banini nyonso bakoti na babandi oswaswaswaswasa bato nyonso. Tozangi kimia na mboka, moto nyonso akosakana na bino tema baobetaka yo, fo obeleli mama te akokotela yo, oyo nyonso akoleka niati yo akei, oyo wana oyo abeti yo ajoti yo akei, oyo parce que ntango olobi ka mama yaka papa yaka, ntango baotelemelo wana babengani botika ye bosala boye intervention rapide baye wana. Yango wana bandeko oyo tokoki kobelelaka bakoko na biso, oyo mabele na biso ya Congo, oyo bakundama na mabele na biso, milimo na bango ezali esalaka, tobelela bango nde bango bakoyokela biso, bango bakoyanola biso. Koloba te baozela nini? Toyebi ntango Congo ezwaka indépendance, bato ya mikuse babimaka, babundaka, wana ezalaka bakoko basalaka, batindaka bato babima basala. Mais religion eza na position, religion ezo kodomine, eza ya bakoko te, parce que mingi soki olobi ke bakoko bazwaka indépendance, mingi ti lelo bakota yango duti kutu mosuku olinga kutu koyoka meme pata lisolo mpo na ye eza Jésus moto asalaki. Mais botala temps oyo bato baobela Jésus, eloko ezosala te. Bandeko, totalisa nzela ya bakoko na biso, bacombattant bokontinue bitumba. Bana Congo tokóma bacombattant. Moto akoki kosambela mvuluzi kimbangu na moment oyo ozobunda, na moment oyo ozokobunda, moment yango wana yo kobela molimo ya mvuluzi kimbangu, molimo ya baprofeti nyonso mabela Congo ekotela yo mpo bunda bitumba na malamu, bapesa force yango wana. Moment ya kobelaka bakombo wana eza bakombo obela bango te ntango oza na kimia te na libala na yo. Wana kimia te na vie na ozozwa mosala te, alobi okangi miso, olobi Vuzi Kimbangu sunganga nde naokende boya nazwa mosala, yaya Kimpavita salisanga nazwa mosala. Bakufa mpona mabele na biso ya Congo. Bundela mboka na yo, zala na makasi ya kobundela mboka. Alibela siko baprofete wana, molimo na bango ekota kati na yo mpo epesa yo makasi kobundela mboka, epesa yo makasi mpo na mboka wana. Bakolo bamwela Kongo bagagna bango bakota mpo ete biso nyonso bana Kongo tokebundela, tobanda kosambelaka bongo biso nyonso tokóma na makasi wana ya bakombata kati na biso ya bitumba, makasi ya bitumba. Moto moko ta kosakana na biso, bato babanda kochange. Tika kolemba na kati ya ndako, badoloba abalongwa kuna, bango mpe balekisi ye bakombata mpe banini boye, batika bato bandeko mpo oyebi te makambo bapasi ezotoshe ndenge ekoti na yo te. Mais soki ozo kolobaka bongo, moto oyo oyoka toko bakotia pine kozala ndeko na yo, comme si oya kocomprendre na kasi okoma combattant mbala moko na minute, okomi combattant be combattante. Ya koyelaki na mateya oyo, tomeka koteyama na biso bana mvuluzi, bana bilaka, tokontinue bitumba oyo eza mpasi, tokontinue kobundela mboka mpo tolonga. Kobanga eloko te, kokima eloko te. Oyo akokufa akufi, oyo akobika abiki. Soki tokokufa tokufi, oyo akobika abiki, me mboka na biso ekangolama. Napesi mbote na nga na bato oyo nyonso boyoka mateya oyo, vraiment ya solo, toteyama na biso. Botika na bino bakombo wana ya Jésus, esalaka te, to ya maboma te, esalaka te. Finga na yo ndeko, me sosola, sosola makambo oyo. Basiti oyo nyonso elekisaka mateya ya koyeba bakembisa mpona ete bato bazwa mateya par-ci par-là, mosika na pembeni. Vuma matondo mingi, pamba te bamateya oyo ezali bana Kongo fale bayokaka na matoi na bango. Bolekisaka bamateya oyo partout, bopanzaka yango partout, mpona bozoba eleki to na mito ya bato, bato bakoka koteyama. Cn1 News Congo number 1, matondo mingi na kolekisaka mateya na ngai. Patila Belle, masolo ya sika, matondo mingi yaya na mosala kitoko. Basiti nyonso, Congo Solution, Voice of Congo, Congo ya sika, basiti nyonso oyo natanga bakombo eza te, parce que mingi bolekisaka mateya nange ekotaka mpa na bino. Vraiment ya solo, nasepelaka mingi komona lolenge bopanzaka bamateya oyo. Bana Kongo bazoteyama ntango na ntango, bato bazobenga, bazolamuka. Tozo kocontribue biso nyonso na mosala ya bakolo oyo, ya mosala ya bakoko na biso. Nakumisi bino. Mbote na molongai na nga Siro Mafuta Mambweni, kombata Goliath Black Mombele, balosako. Ya na ngai Pati Label, balosako na yo. Ya na nga Mati Mbundo Teyami Bayenge, mbuta na nga Kivunga Jo Malix kuna na Belgique, na yaya Mbuyi na kati ya ndako, balosako mpe bayenge na bino. Ya na nga Dia ya Mona, moninga ya bomwana Jeanne Moke, balosako. Bato nyonso oyo bolandaka nga, mbuta na nga Ambele Konzi, mama na nga Mabe ya papa Kale, Henri Kitotila, ya ya Bavweza, mbuta Noble, balosako na bino, bayenge bana Kongo nyonso bisika nyonso bozali. Mbuta na nga Adi Loba, balosako, bayenge na bino. Ya na nga Ingrid Kabongo, balosako na yango oyo. Soki nakomi awa, ngai ya koyela bakembisa mateya na ngai na mokolo na lelo, nasuki awa. Tokutani na bino na mbala oyo ekoya mpe na mateya oyo ekoya ya mbala nsima. Mbuta na ngai Jean, balosako na yo mayaka pongo bayenge na ntango nyonso olingaka ete mosala ya koyelo bakembisa ekende liboso, ete bana Kongo bateyama. Gitsa fungani, balosako mpe bayenge na bino. Ingeta. Kuna batwakila kumbanza Kongo, kuna batubukila kumbanza Kongo. baizao yakala mpe ye mfumwame singa nkuvu o bauvo mono mpekina babaka bampingizame banada kwa minika babaka bakundibame bateka muta mutu mono ya badafya deni na ku Amerika o mono ya tunga Europa mono ya nwana nkindu kizaisina o yadikwa mono ndobe. Bakamata bandeko na biso bamema na Amerika, bakamata baninga na biso bateka na mikili ya poto. Ngako nasala elanga ezali na Amerika o ngai mpe natonga Eropa ngai nabunda etumba nayeba ntina te o amawa na ngai moyindo e. Wo, wo, wo. New Afrika e kuna nde bakomelaka kuna nde bakotela biso bayaka kokuta nga moyindo nazalaka nanga mpe ya kobongama bango babudeo ngai nazali. Yaman. Ye Afrika e kuna nde bakomelaka kuna nde bakotela biso nazalaka mpe na baponami na ngai oyo na na Chikongo impa vita mama nzilinga mama mafuta yakala kwame monondombe yakala kwame yekanti bauba bovelevo monompekina. Afrika mokolo nini ye ntango nyonso bafina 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 na nzela mbanza Kongo bilele ntango diekwakomaka na mabele eloko ekamwisaki ye systeme ya la vie organisation tina.